Amado Sinjitobe, femme forte, Yepe Azalaki présente la sortie officielle de l'association Amanongui Yabangoli. Ndeko ya Congo, boye bake tellement sortie officielle de l'association Amanongui Yabangole et Salamaki avec impact dans l'idéologie po. Ba sangani de manière que baluka batombolisa culture na bango ekene likolo kaka ndenge ezalaka depuis kala yango. La grande dame Mamadou Sinjitobe o azali mama sociale tellement que azali mwana mongole ya tango yepe a marka ki présence na esika na po a honorer culture na ye kaka ndenge boza komona ye wana azako bina elongo na bande kwa bangole ndenge kaka ezalaka nyonso oyo elakisi bolingo ya koloba ke moto na mutu. Il faut aller ba ka ba valeur ba culture na parce que mingi ba bosala ba culture na bango et sala que le oyo congolais akoma ko bunga rumba ya kotambola mama no si jitobe oyo asala ka toujours mama sociale proche toujours culture na tala ndenge ba yamba ke kitoko abimi ni bosu ya podium pe na musique fourbi asala ki mo discours tango ba presenter ke ka ndenge boza ko landa malgré à la Congo, tous les Arabes sont déjà consacrés à la tribalisme et à la carte de Tobaya au Kala. Y'a bon, et ça veut dire quoi? Peine à soukama solo. Boyo kabilo bokonderini abetsa kimbonda. Mbala oyo tosangani toza soudé. Je ne pense pas que tokopanzana lisusu puisque mbala oyo tosali pe. Basopi masanga, ba chef coutumier baye. Ba donc ba notaire na biso pe baye. Ba mikolo nyonso baye bana ozota la bana. Cette fois ici balobi bangole tokende pe liboso. Pourquoi peuple ngoli totika la kasima? Mbala oyo tolobi tokende liboso. Yango wana na sangani na bangole, na zanga moko mwana mongole 100% des pères et des mères naza mongole ya mangai donc naza nesengwa kusanga na bango na sepeli mingi yango na lobby nazo soutenir président Félix Tshisekedi Tshilombo toujours yende numéro 1 yende président nangai na ndimi ye puisque na monique biso basi ba mama il faut tous à la pembeni na ye pona soutenir ye et puis na zui pe monsieur Mbosio Christophe Mbosio comme autorité morale nanga c'est mon choix. Na sepeli eza choix nanga soki batu musu basali ba choix na bango etali bango mais moi c'est mon choix na lingi kozala pembeni na batomi bale wana alors bino pe ba peuple congolais bana moamba nazo senga bino pona ngai mama Dostin Jitobe bocha maboko to sangana poto ke liboso bisombonda ekolo magazine d'actualité to fuli ba ngamo pepe mokako soa association Amanongui ekele liboso e ou mepe Mama Dosine, kolo apambola yo, abaki selawa mikolo ebele de manière que ba evro do sala, eko ma musika, e mono na pe, ebe tisa vraiment mbunda ki toko, yango, tebe tisika mbunda. Oebi ki ozana lider ya